Capage TV. Capage TV. Capage TV. Liteya kanda tala faux joy zoba moko boye sola mobali ayoka ngo batumoli na se yo liteya kanda otonga président na bino ti jour asala sortie médiatique liteya kanda abenga allo mon frère ah namoni mère asilika nini mozabi te ah, mère asilika parce que alinga longwa liteya kanda oloba nini nana sakasaka oza na niveau na ngai eh, lobela ata mokie te tika makambo naza responsable sur tous les plans mama oza salite moko pratiquement impossible eh! yo na yo na communauté oza moto okoloba te yo na communauté okoza moto okoloba te oza mwasi ya soni parce que majorette na yo abima na yo majorette na yo majorette na yo abomela mai te majorette na yo olango na miso na ngai majorette na yo abima na yo majorette ake obima na marie majorette oyokisa kongo soni nasengi na bakongole nyonso bozwa ngai na muzeki ndingu botia ngai na place des artistes totikala mitakala tobanda sikoyo kotala ete ya nzoto muze estce yo awa ozalaka pembe awa awa ozalaka pembe awa oza pembe oza pembe te oza moto ya mwindu momikomisa pembe tala couple oyo couple ya choko soki omeki lisu nde bozozwa na yo na mwasi na yo bozokota nkombo na ngai na salite nkombo na ngai na buzoba oyo ya bino ya mwasi na mobali impoli couple ya baimpoli couple ya baingrand couple ya bamediocre couple sataniste couple ya kindoki bolanda baaventure oyo te oyo eza bakindoki oyo baye omemela biso na tv estce yo mwana mwasi makambo ya communication ya mobali na yo etali yo na nini mama sala lisu live bosala ba live oyo bosalaka nakoyela yo eh nana sakasaka batanga basi batanga yo yaya tobima boye na miso ya bato te oyo ezosala bino eza ba iphone iphone nde bozobakisa couleur ebele bwa kitoko te bwa salite yaya nazwi biso na otya mai na monoko te eh. tokobimisa mpe mwasi na ngai totelemisi ye tolongolisi ye bilamba to sikoyo totala sikoyo nzoto ya madame na ngai totala na oyo ya yo bozela nao tosisa nao concours ya biso na biso mibali ale sikoyo tokɔta concours ya basi beti liteya kanda peti na ngai na banjamba na solo sola mapeka faux jeune peti combien de fois nabombi yo omoni nde bokomi bokomi na esprit de mort les morts réclament leur âme gigola ndeko na ngai tobanda sikoyo kotia ekolo yo loba inedita ngai mpe naloba inedita totala sikoyo yo soki bakobwaka combien de bikolo ya soyi ah! esika yo lobi na esika ngai nalobi ngai esika nalobi madame na ngai akopangusa te me esika yo osisi koloba madame no akozwa lok abandi kopangusa soyi nyonso oyo etangi ndeko na ngai oza na tioko moko no ya salite mabolongo eyinda cestadi oza na pembe ekoka yo te oza na pembe ekoka te baplace mosusu etikala mwindu ndeko na ngai tala nge esika nazoloba nayebi bien tala forme ya monoko na ngai esika nazoloba osanti lokola professeur ya université moto azoloba osanti lokola un prédicateur pasteur azoteya mobala lokoso mobala tioko tala yaya naza propre omoni yango na lokolo na nga monene mosuni boye tala lokolo omona couleur ya lokolo tala poil tala poil ezo tala poil na lokolo tala niveau chocolat naza nango yaya opusana te ndenge nzambe akela ngai me yo mozeki ndingu awa awa etela te eloko etela te eloko oyo mpe etela te bobebisa loposo zela na 50 ndeko na ngai okoma lokola moto abeteli kake yo nana sakasaka nazwi eh, nazwi bainformation na yo ah! yo otraitaka na kisa bokoko yaya aoboma banzoto ya mibali ya bato nazwi plus de 50 appel ya mibali oyo bakomi ba impuissant eh, ya mwasi batanga basi na mboko batanga mpe yo tika hey. mwasi solola na mobali boni boye ko tala kindingu mobali mobali ya ma, ma, mario mario oyo mwasi abala atya ye na ndako baza na range ya pembe soki alingi abima na range wana mwasi atyelaka ye vexement awa obimi na range eh? awa obimi na range soki 100 000 eza te soki 300 dollars eza te ezonga awa te oyo mobala ndenge nini nga na moninga na yo te nde naza bo natala ndeko na ngai natala na nzoto petepete na Na nzoto sembesembe, mobali avandi akomeka te. Basi balulaka ngai, basi kutu batuna ngai babi e dadi nsima oyo biso basi tokozwa yango te, bamanika yo mobali boye. Naza double ndenge omoni nga boye, mwana mobali me na anticorps ya bana basi. Natambola na fiere makasi, omoni nga place na otambola osepela nga biso naopangusa eloko te. Ndeko na mwasi toya obeta yo nga te, soki okomi na kanda nalinga lisu baventure te. Yo moni nga naosala émission naoseka, soki yo bima na otika nga moko na plateau, natika loloba bilobela. Bima bima, kende bima, tika nga natika loloba. Soki esala osoni nde mobali aoswana, kende. Yo liteyaka na eloko moko osala défense, boza en tout cas na ndenge mabe te, boza bahypocrite. Sikoyo nde toza boye, ayaki ndingu. So tolongoli makambo ya koloba, so totelemi na yo boye 5 minutes eza ebele, na panzi yo mbebo. Nayebi so 5 minutes eza ebele, nakobeta yo na makambo nyonso. Oconstate na mboka oyo, motu nyonso apesi mwana eko mwana na asali perte. Oyo nga na constate yango wana. Tel te akanda salite mobali moko boye, mapeka solo solo. Nayebaka position na yo te, soki ozalaka tata ye, soki ozalaka koko ye, position nayebanaka te. Zoba mobali moko lite akanda. Yo mpe moto okoloba, yo finga le padre pa, pa, pa muzeti moto wana fo motu yaya nga makambo nini abeta yango, bino nyonso boya bato te. Motoki na nga pamba ndenge eza boye, na okotya na kopo meli, oyoki mungu, oyoki mwa sikre yaya. Yo nakomela motoki na yo te, motoki na yo esola tumbaku. Tala nde naofiba motoki na ngai te. Koswana ekita mpa na biso mibali, ezala lisusu mpa basi te. Biloko ebele tootya na se parce que si tokoli tokomi baresponsable, toa na basi na bana. Mais so boprovoke ngai, o boni boye ko mosala internet na mwasi akota yango mosala internet, naboya kutu kobimisela bino mwasi, mpo biso tobala basi na kati ya chasse lokola mutuka ya deropa ya chasse. Tene na boye nde na boye, nabombi mwasi makasi, nabombi na bana. Mwasi na bana bobima te, mpo soki abomeki na obimisa mwasi na bana. Yon manana sakasaka, nazwi bainformation na yo. Yo otraitaka na kisa bokoko yaya, aoboma banzoto ya mibali ya bato. Nazwi plus de 50 appel ya mibali oyo bakomi baimpuissant ya mwasi. Batanga basi na mboka, batanga mpe yo. Tika mwasi, sola na mobali. Boni boye ko, tala kindingu mobali, mobali ya Mario. Mario oyo mwasi abala atye na ndako, baza na range ya pembe. Soki alingi abima na range wana, mwasi atyelaka ye versement: awa obimi na range, eh? Awa obimi na range, soki 100 000 eza te, soki 300 $ eza te, ezonga awa te. Oyo mobala ndenge nini? Capage Télévision, merci na baoyo nyonso bazolanda biso, boza partout dans le monde, tolingaka bino mingi. Et puis nga mpe nalingaka bino. Mama Capage, faut ozalaka naturel neti boye, ndeti lelo pendant ya naturel, ata poudre te, po likolo ya moto okotya makeup ndenge nini? O ata makia eloko moko eza na elongi oyo eza te, à part mukreola. Donc nyonso mpenza eza naturel. Merci na bango balingaka nga. Maputa ezali awa, et surtout moi ebandi fo kaka nzambala moko ya petepete ezokota mopepe, loba dadi partout oza mpena l'aise. Bamama oyo balingaka mpena bamaputa ya boye ezali epa Capage. So obenga nimero na biso, en tout cas toza wana, et puis toza disponible mpona koyamba bino. Merci na baoyo nyonso baolanda biso awa na Kinshasa et partout dans le monde. Toza na paka na ngai, toza na dadi Ntoma aza pembeni awa. Mwa bamakambo banungunungu ebimi, toyebi te soki eza problème nini, tokotuna ye moko kolo nzambala koyo likambo. Merci na baoyo nyonso bazolanda biso, en tout cas ebele. Félicitation na mama Wankoro Cindy Leker, en tout cas clip wana obini mpenza kitoko, évolution mpenza, ça va. Topesi yo mpenza bafleur, balobi topesaka mutu fololo ntango mpenza asali eloko ya bien. Topesi yo bafololo ebele mpona IG Arena, elekaki vraiment bien. Mopao mokonzi, babravo, bafélicitation et merci na baoyo nyonso bakolanda biso courant ya émission oyo. Oza na Libreville, oza na Montréal, oza na Australie, baaustralie babi ndeni dadi akipaka biso na Australie ate totalaka ye. En tout cas merci na bango batalaka biso na Australie, na Italie, en tout cas partout na monde entier. Biso mpe tolingaka bino. Soki Nzambe apesi makasi mpe pema yango, toyaka kaka mpona kosepelisa bino avec toutes les difficultés, mpo mama Kapasha alongwa pena 24 aye ntina 7. Donc blague te, mikolo nzela eza te, embouteillage, balobi douleur ya enfantement. Kala mingi te Congo ekokoma Allemagne, tozokende nango kaka bongo, ba chantier kitoko. Merci na côté ya Salongo, en tout cas mosala mosala pena bandi pena kosala avenue na biso. Tobetaki sete hôtel de ville, toza na besoin ya tracteur, boya koto mai ya matete ezokotela biso. En tout cas mama atindelaki nga ba image, alobi Cynthia bazotiela biso macadam elongo epene ebimi biso eke matete. Nzambe apambola oyo bazosala misala wana, ezala limité te, mbula ezoya. En tout cas bamisala partout e tozala motivé mpo Congo ekende bien. Merci mpe oyo bakotala biso à partir ya bahôpitaux, ba Nzambe apambola bino, apesa bino ya ebele. Dadi, boni? Mwa moke, mama Kapashi. Par la grâce de Dieu. Nasepeli komona yo. Ngai mpe nasepeli lokola. Surtout ke yo naturel, nga mpe naturel, toboya na biso koforce. Toboya. C'est-à-dire tokoki kocompliquer Nzambe te. Ah. Nzambe bakomplikaka ye te. So okomi kocompliquer Nzambe, yo moko okovivre baconséquence ya complication. Na santé, soki olobi ocompliquer Nzambe ke santé oyo Nzambe apesa yo, yo omona yango lokola eza santé moko médiocre, santé moko atina te, okorriger Nzambe, okomela bakisi, batuba yo, batonga, conséquence nango ezali. Couleur oyo Nzambe apesa yo, soki totali biele oyo, tomonaka bandeko na biso bazwa chance kobotama pembe, bazalaka na posa bakóma mwindu te. Si, si. Po mafuta mpe oyo okomisa bango mwindu, nanu basala yango te. Mais bato baza mwindu lelo bakóma na posa bamikomisa Bakóma pembe. mindele, bamikomisa pembe. C'est-à-dire nde okomona yake nyonso oyo Nzambe apermettre te, oyo mpe moto acréer na ndenge na ye. Malgré Nzambe aza Nzambe ya sagesse mpe intelligence. Amen. Nzambe nde moto asimbaka cerveau mpo tiaka mayele kati ya motu. Biloko oyo soki olekisi yango annexe, nde yango wana ezocompliquer basituation de vie ya bato. Mabe. Mama Kapashi. Dadi. Nga nalobaka esengo na kovivre parce que togoûter yango, toyoki elengi nango, nde tosepeli nango. Mais en soi eza na babiloko ebele oyo tozomona lo na mokili esilisa biso goût ya bomoi, esilisa biso goût ya kovivre, parce que place oyo nazalaka avant na ye na mokili, nazalaki na off. Oyebi off? Off eza tout comme aza, tout comme aza te, mais aza na kati ya off, basuspendre ye. Akoya to akoya te, ma après koya na biso na se na moi, toye komona makambo oyo nanu tomona te. Toye komona makambo ya liwa, toye komona makambo ya kobela, toye kokutana makambo. Faut luka mingi na vie, faut bongisa vie na yo, faut bongisa vie ya mwasi, obongisa vie ya bana, obunda mpe mpona bandeko na yo. Eza moko ya batraumatisme oyo lelo ekomi korendre bato ebele. Olamuki na ntongo, osanti pema mokuse, raisonnement eleki. Olamuki na ntongo, osali mosala makasi te, ma osanti nzoto lokola babeti beti Makasi. beti yo nzoto, fatigue moko, ozwa ata idée te. Bandeko, napesi bino mbote. Apashe mo makambo tosolaka oyo, maloba mosusu Eza ya très capital. Eza très capital mpe ezoya sur place. Elingaka distraction te. Eko Soki otinga na bongisa. distraction, mpo liloba oyo nazoloba, biso oza bato otangi mingi, eya lokola singa. Soki obandi déjà, faut récupérer place osukelaki, aposali continuité. Ok. Mama yele. Yo tuka yo osalaka ok, lokola yo kutu nde oleki nga na mayele. C'est pour cela, mama Kapashi, bonne manière ezalaka mpe na salutation. Nde yango wana elakisaka ete moto aza na bonne manière. Napesi yo merci opesa ngai parole mpe koyamba ngai na plateau na yo ya Capage Télévision. Mpe napesi merci na batechnicien nyonso basalaka mosala na chaîne oyo Mona Paradis. Kombo ezalaka nani? Mona Paradis. Mona Paradis, tata pambola yo. Le grand technicien Mona Paradis apambola bandeko nyonso oyo bazelaka biso. Lokola azozela mobali na ye abimaki, lokola azozela mwasi na ye abimaki, azonga. Azonga. Bozotourner Ah, sur na daddy, dadi te. Ozotourner lisusu te. Toconstate mama Kapasha otya yo lisusu na page te. Nalobeli. Bokweli problème te boye, bino bozalaka kaka bongo. So kaka mikolo wana azotya yo lisusu te, Nga te, wana Paradis. seke bobebani. Paradis alingi yo te. Ah, etali ye, nga mpe naza likangu na ye te, alinga nga. Alinga nga te na na somo na ye te. Bato balingi tozwa silence te. Bato balingi topema te. Mais bozobosana ke un jour tokokendaka retraite. Ya libela. Mama, à part ya libela, koloba lelo tozoloba. Yokanisi papa Lutumba ntango akolaki ere nyonso bande bandaki kozwa interview. Mama, omoni bapumo oyo tozolobela lelo, eza bapumo moko eza non solide. Excès de kolema eza lokola pile. Ntango tosombaka pile, otie na torche, minute wana torche epeli makasi. Torche eseni ebandi kokita lolenge moko corps oyo ezali efatigaka, elembaka. Bakoganga tozoganga lelo tozoloba à partir ya 50 ans okomeka lisusu misala oyo akoganga boye te. Yango nayebisaka meme baserviteur de Dieu ebele, cher bino bato bobanda yango te, bino mpe bato bokosukisa yango te. Si si. Nanu bosala concours te ya kozwa journée mobimba otanga Bible bande ebandeli ntina suka, mpo elingi koloba ete makambo ya Nzambe eza profond. Nzambe ye moko ayebi ebandeli na suka nango, moto akosilisa yango aza te. Bandeko, nalingi bino mingi, je vous aime beaucoup. Nzambe na nga, tata na ngai ya likolo apambola bino baye botalaka biso ntango nyonso na mama Kapashi, e toyokaka mpe baconseil oyo bino bopesaka biso. Mais mama Kapashi, nabanza ete ngai na makambo ya YouTube to na makambo ya bemission, oza ndeko na ngai mwasi, ngai naza guerrier ya liseki te. Il y a des fois soki eza na baacte mosusu tobandaki kopose kala, lelo tozosala yango lisusu te parce que age toboti, bana bazokola, il faut todimine mwa moke babuzoba ebele. Todimine mpena babuzoba ebele ebele makasi. Mama Kapashi, nakoyebisa ngai naza parmi bacongolais oyo na vivre nyonso de la République. Tika nde boye. Naza boye, nayebi pasi, nayebi bisengo, nayebi koencadre bato mpe nayebi kovanda na bato. Soki moto abandi nga mabe, nga nayaka na badébordement ya plus plus. Tika boye. Enga nde naza boye, mama Kapashi, nalembaka bitumba te parce que naswana na baforme nyonso. Oza ndeko na ngai ya mwasi, ozotala na batelevizio, ozoyoka bazoloba ba n'importe quoi, ba n'importe qui Mais yo mpo na otonga ngai. Epe fere ndeni? Ah mama. Otonga epe fere ndeni? Non, mama Kapashi, ngai nako kotonga papa Hervé Ferre Gola Jésus de Oyo Nias mpe so na baya. mokolo te. Landa ete ye ndeko na ngai, omoni bato bamatalana, bato basali caractère, bato bacomportement mabe, balingaka bakweya bango moko te. Eh, basumba na nganda. Bajonas, c'est-à-dire soki okutani na Jonas, mama, okoki kopedre ya yo nyonso, otikala ata na eloko te. Nde toza boye, toza na bacommunicateur oyo baza basumba na nganda. Toza na bacommunicateur oyo baza bajonas, toza na bacommunicateur oyo baza bakayen. Lelo azotelengana, esika ya kokota eza te, esika mpe bazwa ye eza te, mpo afinga mutu nyonso. Mama Kapashi, nga nakoli na bakartier oyo. Otonga tala ndeko no mobali okotonga. Te, nga nakoki kotonga Na star madame na ye. Yoka te, ndeko na nga mwasi, naki otonga na madame ya nani? Oh, batala mpe basi yango ya otonga te. Mwasi ya nani naki otonga? Bon, Mwasi ya papa Herve. Akoselo makambo. Oh, ndeko na ngai, nayebi so ete bazoluka bazinda na bato, bazoluka batyola na bato. Nga nayebi bato oyo bien, basumba na nganda, bakaye atelengani, aloba awa mabe, aloba mabe. Mama Kapashi, yoka na betelo lisolo. Nazolanda. Omoni nga dadi, omonaka dadi natalo na obie lokola naoswana na yo. Omoni nga dadi, ozomona dadi. Nakoli na bakartier oyo nazoswana na douche. Bavoisin na ngambu, nga mpe na ngambu, naoswana na bango na fulufulu na munoko, na mutu. Tika boye. Na c'est-à-dire nakoti na douche, oyeba douche na biso ya kalo ezalaki ya batole. Tuka libanda. Mutu libanda. Bino bozoloba, nga mpe naorépondre bino na kati ya douche. Mama Kapashi, naza parmi bana oyo ndenge omoni nga boye, nabela mpe sanga. Nde naza boye, nabelaki ntutu. Tika boye. Nde naza boye, nabelaki beka. Nde naza boye, nabela kolokoto. Surtout yango. Mama, nde naza boye, eloko ebangisaka nga na mboka oyo eza kaka guerre ya masasi. Tika boye. Baguerre nyonso etikali nabangaka yango Oyo ya te. musique. Mama, nde naza boye, naza parmi bato na bakartier mosusu ezalaki soki ebembe eza na quartier, biso nde bato koanime ebembe wana. Biso bato komatisa pression. Nde naza bandeko na ngai, bosimbi place basimbaka te. Ngai naza Gaulois en vie, naza Gaulois ya makila. Sûr. Oui, effectivement, ekoswa ngai te. Ekoswa ngai te mpo ngai naza moto ya silence te. Ngai naza moto ya makila moto. Ngai naza moto ya makila chaud, oye toye. Ndeko na ngai mwasi, zala na betelo masolo. Nakola na baformi moko boye. Nde na boye, mpo kaka na Congo, eh, batiaka spectacle ya koswana te. Soki balobi ntongo moko boye, ndenge batya mpe concours, omoni bafongolisaka nini oyo ba the best, the best ezalaka nini, off the best, ndenge bamajabu ezali majabu challenge, sikoyo batie sikoyo majabu ya koswana, majabu ya bilobela, majabu ya bilobela. Ndeko na ngai, osepela makasi. Tika boye. Osepela makasi. Bandeko na ngai, bomoni bien asumba na nganda, bomoni bien Jonas, bomoni bien Caïn azotelengana ndenge aye kofinga ngai. Bandeko, tolongola ba blague. Bafinga bilamba solo. Mama Kapash, est-ce que bilamba oyo eza bilamba ya scène? Nalataka ngo kaka soki nalingi nasala émission. Et puis soki nasilisi émission, ndenge omonaka elamba oyo directement eke na pressing, bake kosokola yango. Naza mobali, omoni biloko nyonso mobali azalaka nango. Mama Kapashi, ngai ndeko na yo naza nango. Soki yo passeport, naza na passeport. Soki carte bancaire, naza na carte bancaire. Naza responsable pas comme il faut. Nazosenga na bacongolais, nazosenga na peuple congolais. Awa bino moko bozomona, awa bino moko bozomona Papa Christian Bosembe, ere yango onyataka nga 90 jours. Papa Christian Bosembe, ere yango onyataka nga 90 jours. Soit yo moko Papa Christian Bosembe, pekisa Muzeki Ndingu na mwasi na ye. Pekisa Muzeki Ndingu na mwasi te, mpo babiloko ekobima lelo. Mama Kapash, baokango chaîne. Poni? Baokango chaîne. Oh. Nazosenga na Muzeki Ndingu, nazosenga na ye na mwasi na ye. Baswana na mwasi te. Te, baswana na mwasi te, me mwasi aluki aswana na ngai. Mais yo kolande te. Na olande te, mpo mobali akoti, fo kaka nakota. Yo kokende mpo mobali. Na olobela mobali, et puis na osatake mpe na mwasi mbala moko. Ndeko na ngai, yoka. Nazosenga na Muzeki Ndingu boye, bazwa ngai na ye mpo na respect ya bamama na place totikala mutakala, tolataka bacoupe décalé, batia biso na place des artistes. Basi sikoyo baya kopona. Ndeko na ngai, naza soin moko, naza chokola moko, kozwa ata ide te. Ndeko na ngai mobali, bino bino bobotama mwindu, nakamwaka na yo na mwasi na yo bokoma pembe ndenge nini? Mama Kapash, est-ce que ozoyeba ngo no naturellement? Moto oyo atie tioko, bino bofinga elamba osolo te, elamba eza elamba yango solo te ndeni. Ah! Nde naza boye, naza na baparfum moko euta pa Unishi Banza, la fleur du jour. Okozwa ata ide te. Avant nabima na ndako na eme ponda dollar bos, avant nabima nao na ndako boye, napompaka parfum, nabimi, osanti mobali abimi. Mama Kapa, ezala na sisa na parti oyo Mozeki Ndingu otelema na nga te. Franchement, nalobi sorti nyonso elamba oyo oza nango na ndako, naza nango ya kombo. Sorti nyonso ya mokaso oza nango, sorti nyonso ya jini oza nango, sorti nyonso ya basket oza nango, sorti nyonso ya sandale oza nango, nalobi naza nango ya kombo mpe ya basorti nyonso. Identité na ngai nde eza nzambala. Ndeko na ngai, oza na tioko moko no ya salite, mabolongo eyinda c'est-à-dire oza na pembe ekoka yo te, oza na pembe ekoka te, baplace mosusu etikala mwindu. Ndeko na ngai, talangi esika nazoloba, nabi bien, tala forme ya monoko na ngai esika nazoloba. Osanti lokola professeur ya université moto azoloba, osanti lokola un prédicateur, pasteur azoteya. Ndeko na ngai, tobanda sikoyo kotia ekolo. Yo loba une heure ditanga, mpe naloba une heure te. Totala sikoyo yo soki bakobwaka combien de bikolo asoi. Esika yo lobi na esika ngai nalobi, ngai esika nalobi, madame na ngai kopangusa te, mais esika yo osisi koloba, madame no akozwa lok, abandi kopangusa soi nyonso oyo etangi. Mon frère, naswana mitakala, naswana na bilamba, naswana na baforme nyonso. Ndeko na ngai Musée, oza propre te. Bamibali baswanaka te. Te, baswanaka. Tika lelo toswana, tika toswana. Muzo, oza propre te, oza saleté makasi devant ngai. Mon frère, naza couleur moko sur tous les plans ya biloko tu ya nzoto na ngai. Yo ndenge oza wana, so tolobi kaka na minute, tolongola bilamba nyonso awa, etelaka te awa na matako awa, tous les deux côtés etelaka te, eza mwindu, mpo oza moto ya mwindu. Na mwasi na mobali boza bato ya mwindu, na kamwaka bokoma pembe ndenge nini? Bagaulois baoswana. Tika te, bagaulois baoswana te. Nga nde gaulois. Mama, oyebi ke balingi baya kobebisela biso concert na biso ya le 20. Ah, ya le 20 na ko le 20, l'échangeur. Eza na babiloko mosusu nga na koautorize yango te. Yaya, oya kofinga nga solo. Nga nalingaka mwasi acoko te. Nazoyebisa yo na nasakasaka, nga nalingaka mwasi acoko te. Et puis yo ndenge oza boye, mama, baswana na mwasi te. Toswana na mwasi, ndeko na ngai, nde naza boye, ata bakangeli nga no na chambre, ebouge te. Ata bakangeli nga no na chambre, ekobouge te. Ata banda ntongo ti pokwa, ya omoni ke ekobouge te. Sala sikoyo lokola naza koavanse na biswana, yo sikoyo ozokanga ngai, okobouge te. Yaya, ndeko na nga mwasi, oza tioko et puis oza solo. Omoni elamba oyo, elamba omoni bango na mwasi na mobali baomona eloko ofinga ngai te, badiembeli ka elamba. Yaya, naza mobali ya taille, ngai nde naza boye, naza bote. Yoka na nasakasaka, naza bote moko te, naoswana na mwasi na mobali mbala moko. Naza bote moko na mibali na oyo ya kala. Muzeki Ndingu, irresponsable, mobali ya saleté. Bazwa ye majorette na feti, akende kobina na majorette, akeki majorette na feti ya mwasi oyo bazwaki bango bagarçon d'honneur. Ale lemeni mwasi wana, est-ce mobali ya boye pena même na société aza mobali akozala na ye te? Aza ndoki, aza irresponsable. Mama Kapashi, ngai soki ofingi ngai, nazalaka baba te. Ngai nakangaka monoko te mpo nayebi koswana, nayebi koloba. Nasengi na bakongolais nyonso, bozwa ngai na Muzeki Ndingu, botia ngai na Place des Artistes, totikala mitakala, tobanda sikoyo kotala ete ya nzoto. Muze, est-ce yo awa ozalaka pembe? Awa, awa ozalaka pembe? Awa oza pembe? Oza pembe te, oza moto ya mwindu, momikomisa pembe. Tala couple oyo, couple ya choko, couple ya choko. Omoni choko ndenge eza boye, naturellement ya choko epesaka solo. Moto ya choko alumbaka, alumbaka solo. Ayebisa ndeko no, olumbaka, oboma yango na baparfum. Ngai naza moninga na bino te. Mama, so boye lisusu na koya, naboya kutu kobimisela bino mwasi, mpo biso tobala basi na kati ya chasse lokola mutuka ya deropa ya chasse. Tene na boye, nde na boye, nabombi mwasi makasi, nabombi na bana. Mwasi na bana bobima te, mpo soki abomeki na obimisa mwasi na bana nana sakasaka, oza na niveau na ngai ata mokie te. Naza responsable sur tous les plans. Mama, oza saleté moko pratiquement impossible. Yo na communauté oza moto okoloba te. Yo na communauté okoza moto okoloba te. Oza mwasi ya soni, parce que majorette na yo abima na yo, majorette na yo. Mai. Majorette na yo abomela mai te. Majorette na yo owango na miso na ngai, majorette na yo abima na yo, majorette ake obima na marie. Majorette oyokisa Kongo soni. Bino boza basi akotya na ndako te. Et puis alire na omonela sapeur moko kaka na kati ya bakamarade ya mibali na yo, bakobima lisusu na yo. Opesa identité mabe. Na obebisa libala te, parce que bango balingi bamanke ngai, bamona nga moninga na bango. Omoni nde toza boye, eza siko bagaulois. Pardon, bagaulois, bagaulois, si bolimbisa ngai, nga nabunda no. Tala Kindingu, oyebi ngai te. Tuna moto alikaso akoyebisa yo, tuna Bilkiton, tuna Robino Mundibu, tuna grand frère oyo ya basociété, basécurité, bafufu eteba ya bapotopoto nga ya batoko minene, bato bavimba, balemba, bazala makasi te. Tuna ya koyebisa yo, nga naza nyama na etumba, nga nalembaka. Tomoni oyo nalobi lelo, lobi nakoya koloba lisu ya sika. Bino boza na tete koswana na ngai, mobala lokoso, mobala choko. Tala yaya, naza propre. Omoni yango na Lokolo na nga monene mosuni boye, tala lokolo, omona couleur ya lokolo, tala poil, tala poil ezo, tala poil na lokolo, tala niveau chocolat naza nango. Yaya, opusana te ndenge Nzambe akela ngai. Me yo mozeki ndingu awa awa etela te, eloko etela te, eloko oyo mpe etela te, bobebisa loposo. Zela na 50 ndeko na ngai, okóma lokola moto abeteli kake. Nga na moninga na yo te, nde naza bo natala ndeko na ngai, natala na nzoto petepete, na nzoto sembesembe. Mobali avandi akomeka te. Basi balulaka ngai, basi kutu batuna ngai, babi e dadi nsima oyo biso basi tokozwa yango te, bamanika yo mobali boye. Naza double ndenge omoni nga boye, mwana mobali me na antikor ya bana basi. Natambola na fiere makasi, omoni nga place na otambola osepela. Muze naleki wana na motoki, motoki na nga pamba ndenge eza boye, na okotya na kopo meli, oyoki mungu, oyoki mwa sikre. Yaya, yo nakomela motoki na yo te, motoki na yo esola tumbaku. Tala nde naofiba motoki na ngai te. Koswana ekita mpa na biso mibali, ezala lisusu mpa basi te. Biloko ebele tootya na se parce que si tokoli, tokomi baresponsable, toa na basi na bana. Mais so boprovoke ngai, o boni boye ko mosala internet na mwasi akota yango mosala internet eyon manana sakasaka. Nazwi bainformation na yo, yo otraitaka na kisa bokoko. Yaya, aoboma banzoto ya mibali ya bato. Nazwi plus de 50 appel ya mibali oyo bakomi baimpuissant. Ya mwasi, batanga basi na mboka, batanga mpe yo. Tika mwasi, sola na mobali. Boni boye ko, tala kindingu, mobali, mobali ya Mario, Mario oyo mwasi abala, atya ye na ndako, baza na range ya pembe. Soki alingi abima na range wana, mwasi atyelaka ye versement. Awa obimi na range, eh? Awa obimi na range, soki 100 000 eza te, soki 300 $ eza te, ezonga awa te. Oyo mobala ndenge nini? Mon cher, ngai no tokobanda osala baje, ngai no toza na te ya kosala baje te. Naza propre, naza soin, naza mpe bien. Nabanda mosala na ngai na pasi, pasi, pasi. Nzambe atie loboko e naza na carnet d'adresse moko. Yo mozeki ndingu, okotelema nango te, okotelema nango te. E bamisalo ngai nasalaka, papa, omoni babiloko mosusu bato basunga biso na opangusa eloko te. Ndeko na ya mwasi, toya beta yo ndenge so nakomi na kanda, nalinga lisu baventure te. Yo moninga na osala émission na oseka, soki yo bima na otika nga moko na plateau, natika loloba bilobela. Bima, bima, kende, bima, tika nga natika loloba. Soki esala osoni nde mobali aoswana, kende. Et puis na yo constate na mboka oyo, mutu nyonso apesi mwana eko mwana na asali perte. Oyo nga na constate yango wana, ndeko na ngai, bobandela te, bobandela te. So bobandeli, na olakisa bino ke ngai aza Golbert ya YouTube, na olakisa bino ke ngai nayaka mabe. Bagolo bamaîtrise nga mingi. Dadi koloba te, kolanda ye te wana, moto ya mutu, mutu esalaka te, aza na problème. Oyebi nga, mama na nga akweyisa nga mbala komi na bomwana. Lisolo oyokaka mwana basokola na mokwa mokomboso, ngai yeyo. Sikoyo nde toza boye, ayaki ndingu. So tolongoli makambo ya koloba, so totelemi na yo boye 5 minutes eza ebele, na panzi yo mbebo. Nayebi so 5 minutes eza ebele, nakobeta yo na makambo nyonso. Komona nga moninga na yo te. Nga natamboli na mituka oyo bastar nyonso ya minene ya moko batambolaka nango. Et puis nalingaka te bato, bandeko na biso badiaspora basungi biso mingi na ba 20 $, na ba 30 $, na ba 100 $, ba 50 $. Naye koloba batitre mosusu nga naza nango. Ndeko, naza mutu monene ya d'autres titres oyo nga nakoloba ngo awa te. Mposo na bino aloba ngo awa, ekóma lokola nga nakoma osala lolendo. Naza lolendo te. Ndenge omona avandi boye, naza mpe tata lupango. Eloko tu mobali azalaka nango, nga naza nango. Mon cher, soki omeki lisu nde bozozwa na yo na mwasi na yo, bozokota kombo na nga na salite, kombo na nga na buzoba oyo ya bino ya mwasi na mobali impoli, couple ya baimpoli, couple ya baingrand, couple ya bamédiocre, couple sataniste, couple ya kindoki. Bolanda baaventure oyo te, oyo eza bakindoki oyo baye omemela biso na TV. Estce yo mwana mwasi, makambo ya communication ya mobali na yo etali yo na nini? Mama, sala lisu live, bosala balive oyo bosalaka, nakoyela yo. Nana sakasaka, batanga basi, batanga yo. Yaya, tobima boye na miso ya bato te. Oyo ezosala bino eza ba iPhone. iPhone nde bozobakisa couleur ebele. Boa kitoko te, boa salite. Yaya, nazwi biso na otya mai na monoko te. Eh. Tokobimisa mpe mwasi na ngai, totelemisi ye, tolongolisi ye bilamba. Totiko totala sikoyo nzoto ya madame na ngai, totala na oyo ya yo. Bozela nao tosisa nao concours ya biso na biso mibali, ale sikoyo tokota concours ya basi. Nde bokomona sikoyo biloko ekobima na bemission awa, bokokamwa. Ngai naza moninga na bino te. Tala, Negra nde ya Kingasani. Naswana biswana ya bato ebele na mbala moko. Natikaka kosu, epuis na gagna mpe na biswana. Botuna Maître Tshura Mboma koyebisa bino. Nga naza moninga na bino te, boya komeka. Yaya, soki bolobi mpe tonyata sikoyo ba plein mafinga bakanga chaîne oyo. Nakonyata biloko moko bakokanga chaîne oyo, nozala sans pitié. Mbala suka mpe mbala liboso. So botala nga na soni, ya kotala nga bien. Naza bien coiffé, bien parfumé, couleur moko, banda Nzambe abotanga na chanza couleur te. Nazalaka na couleur moko. Et soki nalati osanti mobali alati, ndeko na ngai, pourquoi ozoboya kozonga mwindu? Te, natuni yo question. Muse, pourquoi ozoboya kozonga mwindu? Ah, parce que yo na mwindu, gorine. Yo soki na mwindu, oza nde gorine. Même si okomi gorine, nakosomba yo te. Nga na moninga na yo te, tala jeune oyo. Yaya, osisi koloba. Batie ekolo awa. Tozobwaka nde bikolo ya soyi te, oyo ezopumbwe pwa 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 pwa. Soki ekolo eza te, na se awa, Madame Nana abandi kopangusa. Abandi kopangusa. Abandi kopangusa ndako mobimba. Osimbi place basimbaka te. Ngai esi nabenga yo, ngai esi nasenga yo eloko, ngai esi nabondela yo, boni boye ko naya Gaulois liboso na yo. Pe nasala mosala monene mpo na ba Gaulois bato bamona. Tuna Venjora akoyebisa yo, tuna Manike de John akoyebisa yo, tuna ba Kenny Piana bakoyebisa yo, tuna ba Aidor, tuna ba Alexis Wese. Na panza analyse oyo bato nyonso bamona, bayebi force na ngai. Nakotina meme na Brazzaville, soki olingi oyoka somo na ngai, tuna Roga Roga. Akoyebi so oyo ngai nazali. Mon frère, ngai nabanga bitumba te, eh. Tokobunda, mama zonga na yo na plateau na yo, mwa motema ekomi okita nga moke moke. Tokobunda guerre de 40 à 45. Oh, oyo oloba bilobela mpe na télévision, oyo sauter, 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 sauter. Mon frère, yo tutaka tolo oza saper. Nasukisa awa. Yo tutaka tolo oza saper. Kosala ba fier wana te lokwa yo mwasi na nga soki ozopekisa ngai. Yo kumisaka yo oza saper. Non, namona place oke na maison d'habillement te. Non, namona place oke na maison moko te ya monene oyo eza na ba griffe okosomba bilamba. Oh, ba mama tongela ngai bilamba minene, elamba nini olataka? Papa, oa saper, biso toyebi saper azalaka moto ya mbongo. Bino boza ba saper mendiant, boza ba saper pauvre. Eza kaka fo bokende boke kodena ya moto moko, ekozwa yo temps. Ape bino $100. Okoma lokola nyanya nyanya, ekozwa yo temps. Ba mendiant, ba hypocrite, bato mabe ba ndoki. Et puis lelo oyo nazoyebisa bino bandeko na nga, bokeba na ba saper. Ba saper bazobotola bato basi, ba saper bazotiela bato poison, et ba saper bazosimba kisi ya makasi po baya kodominer. Omoni na désactiver kisi wana, yaka lisusu bagola bakoyeba oyo nini nga naza na mboka oyo. Na suki wana. Bo ba saper nyonso yaya. Olingo longola nani? Ba saper nyonso te, nga naza ba petit na nga ba madesu baza wana. Bana mambo wana te, ba pasa saper nyonso te. Yoka no saper como madesu. Oui. C'est qu'on l'a te loka bien. Non, aza gaulois makasi, mwa malamu makasi. Madesu abana. Eh. Ba saper nyonso te okobebisa bango marché. Liteya ozoswana. Eh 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 eh. Bayebisa biso na koswana bamela mai na suka. Ah. Na so omeli mai okata koswana. Une minute wana eza kotikela adversaire. Donc, oye, lelo pe émission mafinga. Te émission mafinga te 100% droit de réponse. Mais balobela basi te, basi faut beta bango kara, mobali. Alekisi. Te, mwasi obeti kara. Alekisi. Yo kasi komi filmer na iPhone nda bangisi ngai. Olakisa pantalon, olakisa lokolo. Eh, ya tika na na lokolo. Ah, lokolo propre hein. Omoni siko mwasi akake. Omoni yango. Ndeko na nga naza aya kola ba sandales. Naza propre moko kozwa ta idée te. Kolanda loyenge na ngai ya tenue oyo te. Naza propre na sokola 3 fois na journée. Omona nzoto moko boye tache te, tika boye kwanza te, Ah. naza propre moko Wow, ya wow. wow ya wow. Bandeko na nga muziki ndingu na mwasi ne baboma nzoto na tioko, toloba ya nzoto biso. ebeba bango, cancer ezobeta bango kalata na bilongi. Hey, yaya, mpona ovanda na bango boye pembeni te, okomprendre ke poudre ebele, poudre na poudre. Hey, yaya, mobali anuale ndako wana sola diamba na diamba. Ah. Nazo biso vérité. Hey, yaya, oyebi yo moko, naliaka bien, nalalaka bien, nalataka bien, naza propre sur tous les plans. Makambo ya basi. Tala sikoyo bavideo bango basali, tala na bacommentaire nde bato baokommente. Non, natalinga atala. Omona kaka ke moto aofinga ngai aza te, baofinga kaka bango bato basali bavideo. Nazwi biso vérité, nga nde nasali boye, moto akanisa te e dadi oreponde bango mpona nini, okobima mabe, okobima mpe kaka lokola bango te. Nga naza na motema wana ya silence te, soki baye lisusu naoya. Ekoki kasi. Mpona lelo nde ekoki, me nabombi biloko mosusu. Mpona lelo nde ekoki, nabombi biloko wana mosusu. Énergie, eh? Nane surtout kota koswana, nabimisaka énergie na nga nyonso. Naoluka kuta ekóma nde ya concours, batya Oza concours koluka. moko boye, dadi aswani. Na osepela. Osepela na nga makasi. Kate. Osepela na nga makasi. Yo mona deja koswana, moto azodenda, tolo ezoningana, na okutana bakoswana bongo te, ye naswana na basorti nyonso. Wasito, eh? Te nde na boye, ah, ndeko Donc na yo ngai. mpe gouverneur ya basitoche. Nayebisa yo, mama Kapache, surtout eza eteni nga place navandi, koswana eza en public. Place nga na kole lelo nde echange, mokili echange. Ok. Na koswana na yo en public, okozwa kao. Lite oza énergie. Te, tika mama, bolanda te. Soki moto alati aosote sote na bato, aza soin te, eza kozala soin te. Deja mobali, deja mobali oyo asolo, oyo azotosa Nzambe, oyo alingaki mobali, so azotia tioko, aza esu mobali te. Aza esu mobali te wana, akomi mutu nyonso atiaka tioko aza complexe. Abanga basi ya pembe. Ya bongo. Mutu nyonso tu atiaka tioko na Kongo eza complexe. Yango mpe omoni mpe complexe yango esukela bango mabe. Nga nde naza boye, naza complexe te, mpo namona, nakenda bapeya bato ya pembe, namona basi ya pembe, ya baindien, ya bachinois, ya baerope, ya bacanadien, ya baaméricain, namona, c'est-à-dire ya forme nyonso. So omoni moto aotya tioko neti nana sakasaka na mobali na ye Kayen asumba na nganda, baza bacomplexe, baluka bachange couleur na place oyo boza couleur ya bongo te. Mama, bwana, eloko ofingela ngai te, tolongola kofinga ya televizio, tokutana sikoyo farafara. Soit so bwana tembe, bino bobimisa forme, nga mpe nabimisa forme. Na filme forme. Oyo filme forme ko. Ndeko na ngai, yo filme forme, nga na ye, moto aza na forme ya kosomba boye na mbongo aza te. Biso nde toza na Ofesha, forme ya ofesha. ofele, po bato balingaka biso, balataka kitoko neti bayusuf Epurada double boss, akoti magasin boye, asombi, apesi yo. Bato lokola ba PDG Gloire Kalala, akoti magasin boye, azwi nde teni, apesi yo. Bato lokola bapipo nzenga, mbongo akisi, ake osombela babiloko eza na baetikete, aya apesi yo. Bayaniki ni ya Rombox, acteur ya mbongo, acteur ya filme. Totika alakisa biso kaka blouson moko ya 5000 dollars oyo eza na ndako na ye. Yo mpo ozala na blouson? Eh, ndeko na ngai, me ngai naza ndeko ya Yaniki Nia ti, ngai aza ndeko ya Rombox, ese ngai nakozanga biloko ya bongo? Naza ndeko ya fondation Etike Joli Ilunga Etike, ngai nakozanga biloko ya bongo te. Soki fona na filme na baévénement. Ah! Obetaka bapie. So sikoyo na bino, nabimisa bavalise oyo nazwa pa Ricky Rox, le jeune millionnaire, mwana mama Sandrine Kazadi, mokonzi ya bamama, molonga na King Salomo, Elon Musk, Eric Jenga. Nabimisa bavalise oyo ngai nazwa. Yo moko mona no King Salomo ndenge atelemaka te na forme naa na bato bayebi elamba. Tala kutu makambo mama ya mama Mbilia Bel, tolingi tolobela awa. Te, awa nazwi so ata te ya kolobela yango te. Eza bêtise. Ah. Tokata. Capage TV. Capage TV. Capage TV.